Basolola verite. Papi Mboma asimbaka nga te. Papi Mboma asimbaka te, bobota mwana ndenge nini? Fallait kosimba te bana depuis ki fiançailles. Et quand tu l'as accepté que non, lelo nga nakota na ndako ya Papi Mboma, parce que il t'est touché, non? Ti bobota na ye mwana, alors lelo okoyebisa biso ke mwana na aza Papi Mboma te, po tondima. Et si réellement l'enfant, c'est pour Papi, tu peux pas oser ya kosala ntina baniveau oyo mpe oke plus loin, okotrompe ye na mutu oyo Papi ayebi, mobali ya petite sœur, ya pire petite sœur na yo. C'est la honte. Oh non, mobali aza impuissant. Bamama oyo, excuse nga, mapula ete bamama oyo basala bakisa bokoko batondi na Kinshasa ebele ebele, oyo basunga mibali te. Oh non, mobali anokoka te, yango nabimi, mobali atushaka ngai. Oza na molimo ya kindumba na nzoto na yo. Basolola verite. Depuis la naissance, depuis mokili oyo ebanama ebanda, l'homme a été toujours infidèle. La mutu nyonso ayebi mobali, je sais pas infidélité lingala c'est quoi, mais l'homme est né toujours infidèle. L'homme est né toujours infidèle. Le peuple ne ke Salomon azalaki na combien de basi? Mobali ya fidèle azalaka te. Lobaki ase convertir, atika bino, nga natiki na nga, natika na mwasi na nga, nakomosalela Nzambe. Mais de nature de soi, depuis la Bible, Nzambe ayebaki no mobali akozala kaka moto akotalaka talaka miso et non la femme. Basolola verite. La Bible nous dit: ne juge point. Kojuge te, parce que yo mpe ozala juge te. Tomikomisi banzambe. Yo ozojuge Papi Mboma azwi, alingi kobima na bafemme mariée, yo bima na bahomme marié te. Bajeune fille lelo, bato bafiltre, bato badubai, bagarçon lelo bolinga boroulela maketch, bobima na bamama bato te. E lelo yo okobala, ese oyo obana ocontinue vie wana? Pourquoi lelo bokotraite Papi Mboma? Likambo ekomeli eza pasi. Olie bofortifie ye, bopesa ye makasi, mais humiliation, ce n'est pas bien. Aza ndeko na bino. Basolola verite. ON Multiservice, Organisation Ngozulu, avec l'artiste peintre Gozen Matuidi. Pour vos services de décoration intérieure et bricolage, tous travaux de peinture, papier peint, enduit, parquet, carrelage, électricité, plomberie, montage de meubles de cuisine et plateaux télévisés, contactez Gozen Matuidi. Service designer, tableau de peinture, portrait, création des logotypes personnalisés, service sérigraphie et autres. Un seul contact. Les 07 58 58 10 72. Le travail professionnel dans le strict respect des règles de l'art. Avec l'artiste peintre Gozen Matuidi, le pro. C'est ici que nous vous amenons. Dans le plus beau cadre jamais imaginé. De toutes tendances, nos clients sont les plus privilégiés. Pour le touriste, vacancier, professionnel. Que ce soit pour le repos ou un passage dans la capitale de l'Afrique, Kinshasa, la Villa Del Pirlo Auberge met à votre disposition des chambres ordinaires, chambres exécutives, cuisine propre, spacieuse, luxueuse, bien meublée, afin de passer d'excellents séjours au sein de ces installations. Où que vous soyez, dans les quatre coins du monde, faites votre réservation sur tous nos canaux de communication, téléphone, site web ou sur notre page Facebook. La Villa Del Pirlo Auberge vous garantit une connexion Wi-Fi Internet et intranet haut débit. Villa Del Pirlo Auberge. Dormez luxueusement. Service spécial covoiturage, Paris, Bruxelles, Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga Paris porte de la Chapelle. Composez vite le plus 33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches afin d'obtenir le passeport ya bana mboka à Bruxelles dans un délai raisonnable. Confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Hugues la Coiffe Hugues la Coiffe votre salon de coiffure sur la Nationale 3 au pavillon sous-bois. Ouvert tous les jours de 9h à 20h, même les jours fériés. Plus d'informations au 01 41 55 00 00 ou sur le www.huguelacoifficoté.com. Hugues la Coiffe l'homme qui coiffe la ville. Masolo la vérité. Voilà, déjà sur la vérité télévision, c'est bellement la bio, bébé de la presse. Merci na internaute tout balingaka la bio na balingaka ngate. Moi je vous kiffe. Merci à mon patron qui est Mick Nyoma depuis quelque part au monde. Merci à Oxy de la République, hein, babi ma coach, il faut fandaka on a cher internaute toyel sous na matière parce que babi matière est koti to meka un peu comme ça l'analyse. Tomeka mpe tolobela parce que je vois il y a des gens bakofinga, il y a des gens bakocritiquer, il y a des gens bakozwa vraiment bapart. Ok, dans un problème, dans une situation, faut essayer un peu d'analyser des choses. Toyeba la vraie cause, c'est quoi? C'est quoi le problème en fait? C'est quoi le problème en fait? Les gens vont commencer à me demander la bio bandika botobi problème yango te. Tomeka mpe tosolola makambo ya Papi Mboma olelo ameki mpe kokabwana na mwasi na ye, je peux dire ça, parce que Papi Mboma pour l'instant baza lisusu ndako moko na mwasi na ye te oyo awutaki kobala légitimement, parce que mokondo Mika Malondi akoillustrer biso bafoto bokomona déjà wana. Depuis bazalaki ki fiançailles na bango, Papi Mboma azalaki vraiment mokie e na nde mpe bacontinue libala na bango, na nde mpe basali bamarche na bango jusqu'à nos jours d'aujourd'hui. E lelo baza lisusu te, Chic Betoko, le baron de Saint-Geneviève depuis Paris, a benginga tuninga la bio, c'est quoi les problèmes à Kinshasa, makambo eza koyina. Kaska Sereka le poison mupa mbongo. Ako benga nga kotuna nga la bio, c'est quoi? Deo Mokolo akobenga akotuna nga la bio, c'est quoi? Parce que bato ya libanda balingaka mpe bazwa information eza vérité, parce que la bio ayaka na bainformation eza vrai oyo eza vérité. Mais ekosala biso kaka pasi komona lelo na réseaux sociaux les gens commencent ya kokota ba vie privée ya bato, bato bakofinga bato sans toutefois batala bacontenu, batala source, parce que azalaki kosepela na madame ou bien parce que abandaki kosepela na Papi Mboma te, ngai na kokotela Papi Mboma o ngai na kokotela madame. Oh non, ce n'est pas ça le problème, ce n'est pas ça la citation. La Bible nous dit, tozonga mpe la Bible, la Bible nous dit: celui qui trouve une bonne, pas la femme, une bonne femme trouve le bonheur. Et dans nos jours aujourd'hui, bamabala tobalana mpona baprestige, tobalana mpo bamona nga na ti ano, tozobalana mpo lelo bamona nga la biokama na nga abalaki nga mpe funa bala nalata robe ya voile boye. Ok, tozobalana lisusu te dans le vrai amour oyo bamama na biso babota biso, bakoko na biso basala. Lelo tokobala parce que na mosala baexige nga na bala. Lelo tokobala parce que namoni na quartier na biso fimo abalaki, nga mpe nayebisi fiancé na nga fo bala nga tosala civil naki. Ok, non, le pauvre aneke tosuka na baproblème oyo. Pourquoi je le dis ça? So totali na bacontenu oyo Papi Mboma avec madame na biso babanda bolingo na bango ya kala, eya bolingo ya sika te. Bakokabwana, bakozonga, bakokabwana, bakozonga, mais telema etangamaka ifu babalana, babalani. Nani azobosana na réseaux sociaux ake bapubliaki vie na biso Papi Mboma? Personne n'oublie ça, même sa femme oyo ndimaki kobala ye na badefo na ye wana. Ayebaki ke mobali na nga aza mobulu, ayebaki ke na mobali na nga bapublia ye. Ayebaki badéfauts ya Papi Mboma. En tout cas, moi, je suis pas pour, je suis pas contre, mais je suis là au milieu du village, nazosala analyse na nga. Si je mal parlé dans vos commentaires, nde nakoyeba non la bio oza boza boye. Mais je dis ça parce que ça me fait trop mal komona ke après 4 ou 5 ans, balibala ezokufa, ezokopanzana. Biso bamisusu ekopesa biso courage komo ya kokota sino bandako ya mabala? Ekopesa su bafiancé na biso courage comment babala biso? Parce que nous, les jeunes filles, tokomi na bainfidélité depuis la naissance, depuis mokili oyo ebanama ebanda. L'homme a été toujours infidèle. La mutu nyonso ayebi mobali, je sais pas infidélité lingala c'est quoi, mais l'homme est né toujours infidèle, l'homme est né toujours infidèle. Le peuple ane ke Salomon azalaki na combien de basi? Ese tozoka na Bible ke baRuth, banani, baDebora, baDorcas bazalaka na mibali ebele? Non, toka bango mobali moko boye. Mais Salomon azalaka na plusieurs femmes, pour dire que mobali ya fidèle azalaka te. Lobaki ase convertir, atika bino, nga natiki na nga, natika na mwasi na nga, nakomosela Nzambe. Mais de nature de soi, depuis la Bible, Nzambe ayebaki no mobali akozala kaka moto akotalaka talaka miso et non la femme. Esi lelo nazo koyoka bazokoloba na baréseaux sociaux, baya kodénigrer Papi Mboma. O oh, eloko osala okobuka ngo. Mais non, mi même si bamibali na biso oyo tozala na bango na bandako, banini banini, bafiancé banini, bazalaka toujours na bamakangu, bapetite amie. Mutu na kobeta tolo bamisele pauvre nde bamise bayemake non, nani aza na mbanda te na mokili atombola mosapi. Donc depuis la nature, l'homme est né toujours infidèle et cela ne fait pas que non, soki mobali aza infidèle, toi la femme oyo babala yo, babimisa bambongo, otrompe mobali na yo. Non, moi, je peux pas encourager ça, je peux pas encourager ça ke non, mobali oyo babala, oyo abala yo, apesela yo mbongo, même omoni ye na badéfauts ba, je sais pas, baparrain oyo totiaka, oyo tokendaka na baparrain, no naza na parrain, naza na marraine, oyo boye, soki banani, utilité na bango ezalaka nini? Je sais pas. Si leta mwasi, ti leta mwasi aloba depuis 2019 abandaki kotromper Papi Mboma, depuis 2019 ti lelo makambo ebimi, abandaki kotromper Papi Mboma. Maman, toyebi ke infidélité ya mwasi ebomaka ndako, infidélité ya mwasi ebomaka mobali, infidélité ya mwasi ebomaka bana, ndako ekóma na bokauki. Mais totika komona te infidélité ya mobali ebomi ndako, tomona yango te. Pour vous dire que mobali aza na baliberté, aza na babiloko mobo ya kosala, parce que c'est naturel, eza depuis mokili ebanda. La femme ne peut pas se comparer avec un homme. Baoyo bazokoencourager la femme, en tout cas, je sais pas, excusez-moi, nayebi te na traité bino comment, nayebi te na qualifie bino comment. Ça prouve ke bino mpe botricha mibali na bino. Lelo bokotraiter Papi Mboma le tous les mots, aza pédé, asimbaka mwasi te. Soki azalaka pédé, anga ntima obala te. Bokoyebisanga wi, bapédé babalaka, toboyi te. Etolomo oyo Papi Mboma bapubliaka, combien de femmes oyo balandaka Papi Mboma na kipédé ka ya Papi Mboma wana? Papi Mboma tika combien de femmes andimaka honore yo na kipédé Papi Mboma wana? Soyons mpe sérieux, tozwa mpe bamanga mosusu na baangle mosusu te, tozwa baréaliste, toanalyse des choses. Na kipédé Papi Mboma, na kindumba Papi Mboma, il peut dire non, je suis star na nga, célèbre, na obala na nga te, nasala mbongo na nga. Mais alola bi azala na mwasi parce que amoni ke non, faut batraiter tant que irresponsable, ahonore yo officiellement ntina mairie. Maman, ahonore ntina mairie. Papi Mboma asimbaka nga te, Papi Mboma asimbaka te, babota mwana ndenge nini? Fallait kosimba te bana depuis ki fiançailles. Et quand tu l'as accepté que non, lelo nga nakota na ndako ya Papi Mboma, parce que il te touché, non, ti bobota na ye mwana. Alors lelo okoyebisa biso ke mwana na aza Papi Mboma te, po tondima. Et si réellement l'enfant c'est pour Papi, tu peux pas oser ya kosala ntina baniveau oyo mpe oke plus loin, okotromper ye na mutu oyo Papi ayebi, mobali ya petite sœur, ya pire petite sœur na yo. C'est la honte. Mpe bokoloba Papi Mboma abima na bakama, c'est naturel, eza mobali. Mobali kuta kobima na leki na yo. Papi Mboma kitoka, Papi Mboma na peut-être bakamano bamo bakweyisaka Papi Mboma. Peut-être bakamano bamo baséduire mibali, bazala toujours faible. Mobali lelo okokangi ndeti mwa mobali bi ngama na olinga mobali otia kofinir, il va mettre tout en jeu. Abi na kolinga na olinga akweyisa mobali. Mais lelo réseau sociaux ekomi Papi Mboma akata bafemme mariée, yango mpe bakateli mwasi. Mais non, bafemme mariée e yo oyebi koza femme mariée, pourquoi obima na mobali? Seke bango mpe baza balâche. Excusez moi na traité bafemme mariée nyonso te, mais baoyo basalaka makambo wana. Toi, tu sais que tu es une femme mariée, pourquoi tromper mobali na yo? Le pauvre nie toomona suite ya la femme ya ex ya Papi Mboma. Na wabenge ex parce que ya Papi abi esili ye amo ebenga da mon ex. C'est que ezalaki vie na ye déjà depuis abala Papi, abandi déjà kotrompe ye. Parce que quand je suis là, na trompe mobali na nga te, fiancé na nga te, quand je serai chez lui, nakoma trompe. Mais non, ça prouve que obanda osala déjà ka infidélité. Ere bozalaki naki fiançaille, ere okoti na ndako, tu continues à le faire, tu continues à le faire, tu continues à le faire. Moi, je suis une femme, nakoloba mpe oui, mobali azalaki ndumba, yango mwasi andimi. Mais non, bamama na biso lelo bamama na biso omonake non, ah, ngai na papa na bino tokabona depuis leki na suka azalaka na 3 ans, mais bazala ndako moko ti lelo tokola, totia baanniversaire, tobali, bazala séparation de corps. Mais tosoki koyoka te mama wana tokanga ye na coin kuna na mobali. Non, pourquoi bamitema bamama ya biso na bagéraka makambo et nous, le jeune d'aujourd'hui, tozokoka kogérer te? Tolingi baposa nzoto trop. Nous, les jeunes filles de nos jours aujourd'hui, to baka ba cinquième génération oyo, tolingi baprestige, tolingi bavie ya presse, tolingi banzoto, tolingi koenvier. So omonaki no okoki na libala te, oze te ya kobala. Yo omonake badivorce eza ebele. Bamama ya biso kuta ezalaka bamairie te, ezalaka lelo tobenga bayaka tovanda. Mais bayaka tovanda na lelo ba 10 ans, ba 50 ans, bayaka tovanda na babimisi baprésident de la République, balicencie bacadre dans la société kaka na bayaka tovanda wana. Éducation mpe bien, mais biso oyo tomati bauniversité, tokeba wapi? Tozosala bamakambo ezosepelisa société te, ezosepelisa nation te. Les gens commencent à se plaindre, les hommes commencent à yo mo elobi mibali bazo ba AVC tellement trop, mibali bakokufa ebele. Pourquoi? Basi balingi bavie mort de luxe, tolingi kozwa bacomportement moko ya biso baafricain te, ya biso babantu te. Ce n'est pas bien. Botika kotraiter Papi Mboma de tout. Moi, je suis une femme, parce que je peux pas accepter que non, quand je suis là, naza na ndako na nga, na trompe mobali na ngai. Non, je peux pas faire ça. Oh non, mobali aza impuissant. Bamama oyo, excuse nga mapule te, bamama oyo basala bakisa bokoko batondi na Kinshasa ebele ebele, oyo basunga mibali te. Oh non, mobali anokoka te, yango nabimi, mobali atushaka ngai. Oza na molimo ya kindumba na nzoto na yo. Excusez-moi pour vous dire ça, parce que moi, je suis une femme, je peux pas être là pour que naza mwasi nakotela mwasi. Non, totala baparamètre nyonso. Papi Mboma ndumba, oui. Papi Mboma pédé, oui. Mais soki azalaki babiloko na nyonso, il voulait pas se marier, il voulait pas bimisa mbongo. Yaya, libala na Kinshasa eza affaire mokie te, eh. Libala sa motu soki honore yo, alingi yo. Combien baoluka a mabala, baozwa te? Baza mpe na bambongo na bango, bapesa te mibali, babala bango, mibali baomonana te. Mais so moto abimisi mbongo na lelo, atio na ndako, bofanda, ozwi mpe madame engane, madame X, madame Y, ozwi koma lokumu ya monene na bemiso bazobwaka yo. C'est une valeur o mobali avalorize yo, c'est une valeur mobali avalorize yo, c'est une grâce, c'est une opportunité, tu dois le saisir bien. Le retraiter de tous les mots, je m'en fiche de ça. Mais moi, je fais une analyse. Oh, la part de choses. En tant qu'une femme, tu peux pas oser ya retromper mobali na ndako ya libala, jamais. Ça prouve que quand tu dis que Papi Mboma abimaka 17h, azongaka 6h, c'est dans la même lit wana nde bono coucher na mobali wana. Quand tu vois que non, mon mari n'est pas là à la maison, tu fais le bêtise, mobali asoya po bayebi que non, aza mobali ya ndeko na yo, et tu fais le bêtise, et puis tu dis que non, aza mobali na nga depuis kala, tonokuta na boki oyebisa pesi, c'est faux et archi faux. C'est argument oyo poussé. Ezalaka mobali ya leki na yo te. Moza moto ya lokoso, moto akoenvie bambongo nde oenvie bamontant wana, envie bamontant wana. C'est faux, et faux. Aza ex na yo te, c'est une argument oyo opposele biso, mais c'est le mari de comment on dit, de ta sœur nde obimi na ye. Donc argument omoni koba non, c'est mon ex depuis longtemps, c'est faux et archi faux. Je ne crois pas un homme aomona que non, mwasi na nga, ex na nga abali, na continue kobima na moi aussi, je suis marié. C'est non, aza neka mobali ya petite sœur na yo. Comme oza no fille ya lokoso oyo akoenvie, tu envie, c'est tout. Botika Papi Mboma fanda. En tout cas, moi, je suis une femme. Bofinga nga na bacommentaire mpo obali te, mais nga so nabali, so mobali na nga aza na badéfaut, tu vois, je dois accepter parce que nalingaki ye. Quand on dit dans le meilleur, dans le pire, le pire oyo biso tolobaka eza pire ya basoda te, eza ya peine, ya bapasi. E balobaka ya pas de héros sans épine. Donc tu dois traverser des moments difficiles, tu vois, parce que obali te, yango osala analyse oyo. Maman, même si nabali te, je me peux pas pour être chez moi, alors je dois avoir le discipline, la discipline là. Il faut ebandanga nde naza nanu boye. Faut ozala fidèle. Mobali azalaka infidèle, mais mwasi, faut garder raison na yo. Si réellement Papi abandaki koya ndako 6 heures, fallait oloba na baparent bofanda. Si réellement Papi abandaki kotouche yo te, soki eleki, oyebisi baparent. Si ça continue, tu demandes la divorce. Bongo bokabwa dans le calme. Ozwi na valeur dans le moment ici, je vous dis, oza na valeur te, parce que emoni ke oza ndumba, parce que oyo nyonso Papi abandaki kosala, mokili ekomona yango te. Moni nde oyo osali. Nayebi te, mokodo mingi maloni na continue na okende bientôt na osala ndeni, parce que ça m'énerve, cette situation eye kopesanga kanda, parce que nazomona bato na baTikTok bakokomela Papi, bakolobela Papi mabe, bakolobela Papi mabe. Ok, c'est pas ça. Une femme doit se respecter. Une femme mariée doit, yo tomona lelo mwasi abali, mais tala tolo atiki, tala mwa coupe. Donc non, soki obali, il y a d'autres choses, faut éviter de le faire. Faut éviter les entourages, les amis oyo babala te, parce que alingaka obebisa libala, parce que ye abala te. Donc faut changer bamilieu ya okotela. Mais dans nos jours, ce n'est pas le cas. Dans nos jours, ce n'est pas le cas. Ça me ferait trop mal, trop mal, trop mal na situation oyo, parce que eye kolemisa bamibali na biso. Bamibali bakobala biso comment? Parce que génération na biso ekomi génération mo, je sais pas, maudite, pourri. Qu'est-ce que je peux dire? Mobali azobanga na koprédote mwasi, amonaka ah, personne na confiance na ye te. Mwasi mpo ozwa telefone na yo, simba boye, mais c'est affaire. Mais toyebake no na kala ezalaki nde telefone ya mobali okoka kosimba te, mais mwasi telefone mpo simba ekomi problème. Pourquoi bamakambo oyo, bamakambo oyo, bamakambo oyo? Soki Papi Mboma abima na bafemme mariée, peut-être ezalaki passé oyo boyebelaki ye. Mutu nyonso aza na passé na ye. Neti nga na oloba boye, na passé na nga, je suis pas parfaite, j'ai mes défauts, j'ai ma qualité. Papi Mboma mpe aza mutu. Peut-être na kashe bino boyebaka Papi ano kobima na bafemme mariée, ça prouve que ezalaki passé na ye. Peut-être ere ya bala etika mpo namoni foto moko baillustre, mokodo mika akoillustre yango wana. Tomoni papa na biso, je sais pas moi, hein, abali mpe yaya na biso, mwa chroniqueuse na biso monene mami. Tokomona babi mwasi na ye mpe Papi Mboma abima na ye, mais eza passé. Qui vous dit que ere lelo abali mwasi ne aocontinue ka na vie sale? La Bible nous dit: ne juge point. Kojuge te, parce que yo mpe ozala juge te. Tomikomisi banzambe. Yo ozojuge Papi Mboma azwi, alingi kobima na bafemme marie, yo bima na bahomme marie te. Bajeune fille lelo, bato bafiltre, bato badubai, bolingo bino bima na bafille bapapa bato te. Bagarçon lelo bolinga boroulela maketch, bobima na bamama bato te. E lelo yo okobala, ese oyo obana ocontinue vie wana? Pourquoi lelo bokotraite Papi Mboma? Likambo ekomeli eza pasi. Olie bofortifie ye, bopesa ye makasi, mais humiliation, ce n'est pas bien. Aza ndeko na bino. Bible elobi ye elfi mwasi wana ndumba asalaki kindumba banga babomela mabanga. Yesu ayebisaki baapôtre wana bi oyo amoni ke asala mabe te, asala lisumu te, abamba libanga. Personne ajetaki pierre sur la femme. Yango bino ava bino mpe boloba bota poti na lisu na yo. Bino bobima na bafemme mariée te, bobima na bahomme marié te, eza bapassé. Qui vous dit que jusqu'aujourd'hui acontinuaka? Au lieu bocondamner la femme oyo asali mabe na ndako ya libala, parce que lelo bafemme mosusu bazala victime wana te, mais bozo koencourage koloba Papi Mboma azwi abima na bafemme mariée, aza ndumba, aza pédé, patati patata. Maman, c'est sa vie. Ndako oyo ofani te, oyebi place etangaka te. Peut-être Papi mpe anomona fille wana aza makambo mabe, kindumba makasi. Aomona kindumba makasi parce que ti leta asala boye, seke Papi mpe asupporta makambo. So mpe pete lelo abandi koyebisa bino fia vie ya mwasi ne bokokamwa. Pourquoi bolingi kaka kokondane, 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 kokondane? Moi, je suis là pour condamner les gens qui condamnent les gens, parce que ngai mpe nasalaka mabe. So mpe lelo barelate bino makambo ngai nasala, bosepelala nga te. C'est qu'on veut na société na biso congolaise ko totika bamabe. Le fille, borespecte mibali na bino, bafemme mariée. S'il y a un problème, boluka baparent, bofanda. So mobali no aza na bafaiblesse sexuelle, y a de médecin, y a de médecin. Il y a aussi des femmes baza frigides, non? Je sais pas si le terme c'est ça. Est-ce que tomona mibali baboyaka bango? Pourquoi ka mibali soki bazosepelisa basi te, basi bacréer yango problème? C'est que oza moto baposa nzoto, oza mwasi ya baposa nzoto. Parce que quand olingi mobali no, olinga na badéfaut. Luka olinga mobali na défaut na ye, ozala infidèle te. Mais soki olingi mobali na défaut na ye te, yango ezosala makambo, yango ezomema basi na infidélité. Parce que soki ke mobali na nga aza moyibi, mobali na nga aza ndoki, olinga mobali na badéfaut na ye wana, baconseil, baconseil médecin, mobali azwa guérison. Mais soki otiki mobali na badéfaut na ye, olingaki ye te, olingaki ka bamona yo obali, olingaki ka lelo avalorize yo, madame Papi ozwi valeur. Parce que Papi Mboma, c'est un homme oyo barespectaka ye. Bomonaka façon asalaka bémission na ye, aza parmi les chroniqueurs oyo barespectaka na société na biso. En tout cas, ça fait trop mal, ça fait trop mal. Avant de juger la personne, faut boyeba source. Moi, je fais une analyse au milieu là. Naza mwasi, je peux pas napesa fardeau nyonso mpo aza mobali, non. Namoni acte oyo mwasi asali, natali na nga mabe. Omona miniti oyo Papi ata alinga mille basi, ebimi nango te. C'est la femme, c'est la femme. Parce que oyo ye emonani alei ni ya Papier ezalaki en cachette. Je sais pas mon cordon songa na kosi na minute oyo. C'est la femme nde bondumba emonani ya Papier. Lakisa biso preuve, parce que ya yo eza na bamessage na banyonso emonani. Eye kosala biso mpasi. Mibali mpe oyo bino bobala, boyeba korespecte, parce que abimi na homme marié, abimi na célibataire te. Kuna mpe na ndako otiki ndeko mwasi ya papa Joel, otiki mwasi na yo kuna prise kasi seki, otiki ye na pasi. E yo obali mwasi, se kondimaki mwasi na baqualité wana. Kolinga te oyo omoni libanda aimpressionne, non. Ere olingi otie mwasi na ndako, obenge mama bana, c'est lui là. Yeba sikoyo pasi to trouble oyo tie na foyer na yo. La fille oyo lelo peut-être aye mpo abebisela bino foyer, nde alobi akefanda nde na poto na mwana ya Papi Mboma. Mais na yo, foyer na yo, éducation ya bana, séparation ya papa na mama ebebisaka éducation ya bana, eh? Ebebisaka éducation ya bana, eh? Mwasi oyo kobala, mobali oyo mama obala, est-ce baolinga bana? Ebebisaka éducation ya bana. En tout cas, nos jeunes couple, boyeba ndeni ya komifanda na bacouple na bino, boyeba ndeni ya kose protéger, parce que bopesa biso esengo ya kolanda bino na bamabala te. C'est pas un exemple à suivre. Neti ngai na bango, ya pas importance ya kozwa marin parrain, parce que naamona esala nango eloko moko te. Voyez moi, 2018 à 2023, il y a plus le mariage. Donc il y a pas même l'importance ya kozwa bamarin, baparrain, parce que bamateya yango bateyaka bato. Voyez moi, voyez moi. Après 3 mois, divorce. Après une année, divorce. Donc bambongo toobebisaka ya pamba. Tame tofanda nanu, tozala biso papa oyo mena mama Amazon, eh? Papa mena mama Amazon, eh? Après combien d'années lelo mama Amazon ano yamba ne bana nyonso? C'est un exemple à suivre. Yango nongo bobala na bino, bosala na bino bamabala yango. Donc eza yango kaka bosepelisa bongo biso kaka, mais en soi bolingo eza nango te. Merci vraiment. Tokomi na suka, tokomi na suka. C'était juste l'analyse par rapport ya histoire ya Papi Mboma et sa femme. Ça fait trop mal. Mettez vos commentaires. Naza na nga wana kaka mpona koloba, hein? Esala pasi. Moi, je condamne la femme parce que la femme n'a pas droit ya kosala infidélité na ndako ya libanda, ya libala, pardon, parce que ça tue les enfants, ebomaka ndako. L'homme peut faire, eza teke na encourager mobali na bondumba te, mais mobali abotama déjà bongo infidèle. C'est grâce à la femme na baconseil na ye avec de prières mobali akochanger, mais ce n'est pas donné à la femme ya kozala infidèle. Ce n'est pas bien. Merci na batutu bauti kolanda analyse na nga. Laissez vos commentaires, mettez vos points de vue. So bofinga nga, bofinga ngai. Ngai na tozala nga mwasi azala infidèle te. Ngai alingaka nga mwasi azala mobali na ye moko. Mpasi bisengo, totala lobi. Mobali nyonso aza maladi, botraite, akobonga. Bafille, bolingi nde baposa nzoto makasi, bokotonda te. Mibali, nayebi te, mibali ofo bamela bankoro toki nini, je sais pas moi, mais bomeka mpe kodiscipline na basentiment na bino. Boyeba entourage nini bokofanda, bacamarade nini bozala na bango mpo eprotéger bamarche na biso. Merci beaucoup à mon patron qui est Mick Niema depuis quelque part au monde. Merci na Oxy de la République, mon coach Deo Makolo depuis quelque part au monde. Merci na Chic Betoko, le baron de Saint-Geneviève de Bois au Paris, hein? Babi Chic Betoko, le baron de Paris. Des gros bisous à toi, Mtambongo, pourquoi pas Kaska Sereka, le poison, Mtambonga Munene, Mtaleko na mbongo azate, Kaska Sereka. Mtaleko na mbongo azate, bi yoso sololi, eh! Obomala bio misu. Hein? Kaska Sereka, le poison, babi Mtaleko na mbongo azate. Merci aussi à Yannick Kinia, hein, acteur en boxe. Babi, le gros bisou à toi. Yannick Kinia, acteur en boxe, le gros bisou à toi. Merci à mon cordon Migra Malunzi. Merci l'équipe Mobi Maso la vérité. Commentez cette très belle analyse. Quant à moi, je vous dis à la prochaine numéro. Bisous, bye bye. Masolo la vérité.